Mais Pacho Efi alekisaki excès des ailes. Oh, tika boye komona. Comprendre? Pacho Efi wera kotie makala. Succès moko succès esilaka luka découvrir ke succès na ngai esili mpo ani se baninga na bayibi nga succès boye na akota baloge akota bakisi ndenge mona bapacho RFI. Oh, tika boye ko. Comprendre? Oluka ke oyeba ke succès esili ndenge esili boye omokota bikotakota yango ezomema bango bafaso bazomemela bo baprison. Tomona fala asala succès po atambona Koffi Olomide akangi Koffi Olomide asala bo asala abeta banzembo bachanson ekota ekota yango Fally mpo basala basuccès boye. Comprendre? Oui, bakoma bongo mpo bamusicien na biso baza basimare na bango, baza basima na bango, bapesa bango bacoaching. Tous les musiciens congolais omona oyo bakocha bajournaliste finga oyo zala mutu na nga na appuyer place boye bakango na obimisa na osala boye na osala boye yango esala bajournaliste ya beti keni mpe bakangaka moto abimisaka na Fally. Héritier Watana babimisaka nyama corps ntango amaka Fally Ipupa yebisanga bato yabi kaka ekontinue nango kaka na moto yabi kaka ke eyokende nango ocomprendre. Donc eza nango makambo oyo tokovanda tolobaki nga mpo na nga bakóma kutu bapanzana biso tozwa information neti pasteur Denis Lessie ntango aboya ba Werrason aboya batebe baFerre Gola après nasuka nango Fally apesi ye mutuka bato baloba na atindi ye. Fally moto atindi ye, aseme. Aseme. Wana pasteur Denis alobi aseme voiture. Te, aseme te, pasteur abeti matolo. Congo Victoria TV ya biso moko, tolanda tozuwa banews. Congo Victoria TV ya JB Kumalota le boss, tolanda tozuwa banews. Bana Poto, bana Kin, bana Luanda, partout dans le monde. Congo Victoria TV ya biso moko ya boss JB Kumaluta, hein, le gouverneur. Check. Culture d'excellence au rendez-vous, mesdames et messieurs. Bonjour, bonsoir de partout. Ça dépend de laquelle vous êtes en train de nous suivre. Votre émission Info Perso, présentée par les vôtres, Amiral Chamalek de la presse. Mesdames et messieurs, j'ai encore le réel plaisir de recevoir ce monsieur. Vous le savez, ce monsieur qui parle bien au Bossé Pelarto et à chaque fois dans votre émission. Au nom de l'artiste et mon nom l'artiste. On va essayer de parler avec lui par rapport aux actualités. Vous le savez, l'actualité dominée par rapport à notre chère conquête. Et vous parlez aussi par rapport à rumeurs de circuler, les rumeurs ou les rumeurs ou arrestation de notre frère, confrère, Pacho RFI, moi, la moto qui était bel et bien arrêté na parquet par rapport ya ba parole oyo atetaki mpona Monolithe. Il a fait une émission oyo boyebi comment alobaki oyo balansaki appel. Pour l'instant aza précisément na parquet. L'actualité aussi par rapport au conseil des artistes Fally Ipupa Ferre Gola aux polémiques ezo continuer sous circuler par rapport à la production, il y a des artistes oyo bauta kobeta. Mesdames et messieurs, laissez-moi me remercier notre équipe, hein, technique qui travaille au four et au moulin. Merci à vous Guy Solo pour l'excellence du travail au Presse TV, sans oublier les profs, hein, au Simbi machine na montage, tout le monde a transition grâce à ce monsieur le prof. Merci aussi à mon conseil Jema Ebele, le gros B de la presse, la fille qui dérange. Merci aussi à vous, notre boss chef, le vrai et le grand pétrolier de Dallas, JB Kumalote, un monsieur très puissant, très très humble. Laissez-moi remercier tous mes partenaires qui me soutiennent de partout, de loin, de près, des gens qui sont là pour nous assister, pour nous aider, nous là pour le donner juste de merci par rapport à l'émission de Salara. Merci à vous, Evaris Abdallah qui me suit depuis hier, sans oublier Mansour Sidi depuis île Maurice, hein, Warrior Makassi, il a fallu Poupa, Mansour Sidi depuis île Maurice, Warrior Makassi, il a fallu Poupa. Merci aussi à vous, Omar Sidi, hein, na kati ya Nations Unies, précisément na kati ya Irak. Merci à vous Omar Sidi na kati ya Nations Unies, précisément na Irak. Merci aussi à mon vieux Odilo Mampouya, boutique exemple à souverain. Je suis qui fumu yabile les zéro fainéant archevêque le mon vieux, on est vraiment ensemble. Ma Belgique 2, ma Belgique 4 pour clore. Maman Chouchou Natati là, vraie femme d'affaires depuis parler. Guisolo ils font la biso, ba mon amuna l'artiste au lieu de solo na et tout toucher ba près 3 points essentiels où il a vraiment des choses à dire dans cette émission. Bonjour mon l'artiste. Bonjour amiral. Bon balomi kaka ko kabeza éducation, mon ko kabeza éducation, ko kabeza éducation. Armée éducation. Pauline Ngengo. Balakisa rap. Balakisa mutu. Pauline Ngengo, on senti que moi so azala capacité basi. Na kati ya France wana on senti moi ça azala ko kabeza éducation. Pauline Ngengo merci. Na ndengo do sola kaka on senti que mutu abisinga ke muna na olongo na ndako na okomisi na ndako na bafanti boye nde nazwi $1000 na ye. Tika atie po muna longo na ndako ya mabe azalaki akoma na ndako ya sika. Bande na kombo? Pauline Ngengo kokabeza. Nga mpe na bakisi mama Pauline, Pauline Ngengo, merci na ndenge osali frère na nga 1000 $ ya garantie, esali nga mpe na plaisir. Kokabeza éducation, Pauline Ngengo, na bike Nzambe apambola, Nzambe abakisela ebele, abakiseli na oyo nyonso, baprojet nyonso aza nango, po aza na famille, aza bandeko matali te. Famille eza famille, natindaka me bandeko mosusu basufri, bazali aza kokabela nga, akabeli mabola, akabeli bandeko bazangi. Nzambe apambola Pauline Ngengo, mama Emili Nzema, motema tous mpe pele ya mbetolo. Napesi bango bambote, napesi susu bachinois, bamama autorité, mama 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 nani, mama Belgique 4, mama Belgique 2, nape bango mbote mpo bango baza bamama oyo basololaka bien. Nape bango mbote vraiment, bato nyonso basepela na Karine Mokonzi, nape bango mbote. Voilà, mesdames et messieurs, batutu oyo basepela na mona l'artiste, nga pe napesi bango mbote. C'est ces messieurs qui on va essayer de parler avec lui par rapport aux actualités. Messieurs, dames, laissez restez toujours connectés sur Congo Victoire pour tout détail de cette émission, du lot vraiment de cette émission. Fongoli mbala moko, première question na biso na émission ça, l'actualité dominée, arrestation ya notre frère Kolo, tout confrère Pacho. Ah, eza actualité te? Eza nini? Muna autaki na makambo ebele. Pacho Refi, tosali na Congo France, aza mona, aza collègue oyo tosali na Congo France. Omoni, na vie toyeba mbulo tosala, toloba yango chaque fois. Omoni, liboso toyaki tosala émission, tofinga, tocritiquer baki. 2021 toya makambo ya sika. 2021 eza kofinga te. Napesi Zini Kumi mbote, napesi Fenek mbote, Chinois Jubek, bato nyonso tozala na bacharge, nape bango mbote. Gema ebele. 2021 eza makambo te ya kofinga. 2021 eza makambo toya makambo ya sika. Pacho Efi alekisaki makambo ebele. Toyebi Pacho Efi ntango azalaki kovoyage na mama na biso, mama Olive Lembe, mama limama. Toyebi ndenge ezalaki akota mapa. Omoni, moto 100 francs, apesi yo 100 francs, kolinga te oyo ya lobi obalusa maloba na yo. Nga lelo nde na boye, amira so lelo okabeli nga ata 50 francs, tovandi moko, tosisi émission, ofininga eloko moko boye, natalima boye, esovanga. Mais un jour nakovanda kuna, obeta lisolo mabe opwani na vie. Ata Poni Ngengo, ata mama Emili Nzemba akoti wester, atindeli nga mbongo, funga, nasala effort, nasambela mpona bango, Nzambe apambola bango mpo lo batindela ngai esu ebele te. Ofanda na boule ke batindela ngai esu te, Nzambe abieni, bazwa lisusu te mabe. Ocomprendre badifficulté akutana, mamba akutana yango, oyebi te. Mais Pacho Efi alekisaki excès des ailes. Tika boye. Ocomprendre, Pacho Efi, Wera koti ye makala. Finga Masivi Mapata oyo biso nyonso omona esala bato pasi. Pacho Efi ezanga mpesa. Pacho Efi akoti makala, boss na so Didi Pumba alobaka, toluka moye tobimisa ye, bima. Soki yo bimi, omosaka ozwa lelo Gentiny Ngobila aza gouverneur ya mboka. Omona bave na biso Didi Pumba oyo aza boss na so Congo France, toluka bafaçon tout Pacho abima. Mais ntango basali yo facilité, obima, obimi, mais toujours ocontinue. Ve na biso Gentiny Ngobila aza aza gouverneur. Ntango osala eloko moko te, bafaçon nini ya kosala yango? Mokonzi ya mboka Fatshi Béton abi toye na modèle mosusu, système afuni. Kofinga Kabila, kofinga nani, eza na importance te. Tuza mposa mboka mosu ekende liboso. Oprendre Pacho Efi, deuxième fois kota makala na miso na biso, aza na makala. Akoti jean nayebaki na parquet. Te, akoti déjà makala. Eya pasi mpona ndeko na biso, mais nayebi soki eloko mona ye, soki okende na vie, motu soki aza na succès. Ngai na vie nalukaka succès te, ngai na vie naluka nazala stable. Mosusu oza na stable na vie, omona ke oza bien, ocomprendre, oza bien. Mpo ani vie na nga Charlie, mpo napesi ye mbote na mosika. Mon grand frère. Opo ani aluka azala stable na vie, omona vie atekaka baplan na ye, aza na nini propre, parfois bien. Moto alukaka succès moko, succès esilaka, alukaka découvrir ke succès na ngai esili. Mpo ani soki baninga na bayibi nga succès boye, akota baloge, akota bakisi, ndenge mona bapacho RFI. Oh, tika boye ko. Oprendre, olukaki oyebaka succès esili, elingi esili boye, omokota bikotakota yango ezomema bango bafaso, bazomemela bo baprison. Opo aza collègue nanga, nasali kokota nga akolinga te moninga kufa. Ndelo bacollègue boye, bato beye bacontredire yo, mona. Mpo ani? Ye aza enie mpe ata banda bulo liboso na yo, azaka obengeka aza frère. Liboso na nga so oza buzoba ebele, oza babêtises ebele, obandi kaka bulo liboso na nga, bêtises ebele, buzoba ebele, bakangi yo. Ye pasalaka liberté d'expression etake chroniqueur ana droit. Oa père de famille, ana bana, aza bandeko alesaka. Ntango okesa batani nyonso okosala na prison kuna, operdre baheure ebele. Ocomprendre, tosala biloko mosusu ya bêtise te, kofinga bato poto babaye na bango, tosala baanalyse oyo eza propre. Alobeli ya monolithe oyo batiaki na Bandal, ya traité gouverneur aza gouverneur toyaki nani na biso ya Bandal? Bourgmestre. Ya Bandal. Ezalaki ye to ezalaki nani? Tosala tozwa bainformation source ya bien, toya kotraite bato na poto, bayoka biso, topesa information ya bien, toya kopesa information moko epola. Bakangi yo sikoyo wana na prison, mama na bino akoli, omosa mama bino pasi. Attention. Ba banini wana bike, biso bajournaliste tosimba bakisi bathéâtre. Tala théâtre ndenge ekende, moto ayemba mona va akiti. Nga na vie nalukake nakoma na succès te, neza stade na barelation ya bien, bamamimeli nzemba, okomprendre, baponi ngengo, okomprendre, bama Belgique 4, mama Belgique, nakokolasa barelation moko ya bien oyo ekosauve nga lobi na vie. Nga aloba yango, motu akoti wester, atindeli mbongo, aza na famille, faut kumisa Nzambe. Mais bandeko mosusu balingi mpasi te, balingi bakóma kaka mbala mo célèbre. Moni kisi mo kisi, so osimbi kisi epesa yo, ozwi na yo, epesi eyoka. Film, totala film, artere azalaka na assassin, moto arenaka liboso ezalaka ne assassin, arene, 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 sukasuka artere aosala nini? Aorene, azwi, alongi. Nde molo bapatu erefi, balingi baza bassassin, arene, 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 arene. Tozobanga te ntango biloko boye vraiment, moto aza na boloko, ozotraite su balogique bavéritable boye, ezosala mpasi. Alobi alukaki azalaki assassin, arene, arene, suka nano soki nini. Biso baartere tosala nini? Torene. Biso baartere tolibana te, torene. Ocomprendre, na vie toluka vie ya pressé, toluka vie ya nini, mpo okoti makala, obimi, yo kaka moto bazalaka. Bavérité no babi ezoswa bato trop, oza trop trop véridique. Yebi te, pas faire moko kotraite. Tala, na vie ya so olieta mbongo ya motu moko, ndeti nga so nalia mbongo ya mama moko ya bana membre na omo nafingi na TV, Nzambe osala ni omodi yanga. Ata ye so alobi likambo moko, obi motu olia mbongo na ye, so omotraite mabe mo na TV, so alobi, alobi ata eloko moko, Nzambe mwana oyo azwa mpo olia mbongo na ye. Papa Joe moko soki mbuta, Papa Joe moko odémarre bango, Papa Joe moko odémarre Kabila, olia bambongo na bango. Tout ça pourquoi? Ocomprendre, mpona nini boza mposa boliaka kaka bolia? Kolia ezongi te, kofinga motu. Soki oza mposa okota na gouvernement oyo ya président so Fatshi Béton, oyo aza na posa ya mboka avance, ocomprendre, yaka na makanisi ya bien, makanisi ya kofinga te. Ye mwana azwi na mboka, tiango na maboko ya Nzambe. Yo soki oya makanisi ya kofinga, mpo wani fofinga kaka gentil mpo bato bamona otravaille bien, fofinga kaka nani, Kabila, mpo bato bamona otravaille bien, fofinga kaka motu bomona otravaille, non, eza bongo te. Yo na bike, faut tochange. Omoni mpe miso biso na ndosala liboso, nayaki motu likolo likolo, osala miso moko calme. Miso moko ya bétise, oyoka na ye kaka bacharge, bacharge, tofingana te. Napesi zini mbote na mpe bango so bacollègue na biso, babétise ezalaki wana, ezalaki liboso na boyango, ocomprendre. 2020 mpona ozala na droiture. Eza na droiture, tosala baanalyse oyo eza propre ke baanalyse ya bétise. Bapato eza ke bafardeau, bamema biloko ebele, basimbasimba na nzoto, ekoti ebele, yo mo défoule sikoyo ta basort na bango. Basort na bango. Pour clore, papa Pacho RFI, il y a des gens qui disent eza na bato mosusu mpe bazalaki nsima Pacho RFI, balori bapusaki aloba, mais tala lelo batiki, aza arrêté, tomoni bato basali intervention te. Bato bakopusa oloba, yo mo oza mokolo, fosala analyse ya vie na yo. Moto aza motu nga neti nga, boss nanga lidi mpo bapesa nga conseil, yo puse nga naloba. Ntango opuse nga naloba, naotala mpe kenda na mwana nga nde nabona na mwana, ocomprendre. Kitoko boga wana, beau garçon. Naoluka sikoyo vie nanga ezala cadre, vie nanga ezala bien. Ntango moto atinanga, fona beta analyse eloko batinanga aloba eza ndeni ya bien, toni nakende kaka boye. Omela diamba te, pa joefa amela diamba te. Amela yango te. Oui, oyo babétise mpo wani, mpo bato bamono kaka yo nde moto afaci, bato bamono nani te. Fatshi Béton aza posa makambo te. Oyo Fatshi Béton atambwisa mboka na tout droit. Soki oyebi te, napesi information vrai, na 15 jours wawa tondosomba saka loso na 10 $. Esala bien fort. Huile 5000 francs na 15 ba bamana. Combien bidon ya combien de litres? Oh, babidon minene. Mboka ezobonga na 15 jours, dosanti ke mboka ekende obonga, ocomprendre. Nga napesi information na 15 jours, dosanti ke yebesanga soki tondo asaka loso na 10 $, se bilo etikali tozonga na combien? Invité. Ezosalama mpo mboka na mosusu aposa avancement. Totika babétise, totika ba n'importe quoi, bilobaloba, bilobalo. Boss na to JP Kumaluka. JP Kumaluta. Aba boss mo basola papa social, boss fête na ngai eza le 25. Le 25 mars. Le 25 mars. Soki donc soki boss matali mana motema malamu aza nango, papa social ebika mona azalaka, ah, mona aleka pa chez mozo ata secret mpo na mona déjà bolamu na asala ndeko na nga, vraiment azwa matériel ebele zini komba apesa ye. Motema malamu, oza na chaîne, mozwi matériel, opesi motu, motu oza motema malamu bokwani. Nzambe apambola o. Nzambe apambola ye, Nzambe akopambola JB Kumalo, Tony ensemble ici. Mon l'artiste, to fermer parenthèse, il y a Pacho RFI parce qu'on peut pas passer sans pourtant tout le bilan parce que bato balinga bazo moi ba précision par rapport ya makambo ya Pacho RFI. To fermer le page ya makambo ya conquête. Artiste et comédien o asala mosala ne bien bato ba sepela asala agence to structure na mo boye azwaka ba colis oyo bato batindaka de part et d'autre mpona kosoni ba veuve afilmaka yango akende kotikela bango. Décembre azwaki colis batindaki bango ba veuve, mais jusque lelo to fin déjà février bazwi te. Basali conférence de presse na bandeko na biso ba Leketchou oyo bato ebele basepe nango te, badéplorer pourquoi Leketchou apermettre kopesa bamwana baleka na télé baloba oyo balobi mpona conquête parce que asalaka déjà azwaka bakoli akende kotikela bango. Cette fois-ci zwi mwa temps ecréer polémique, bato batraité moyibi, batraité aza moins sérieuse. Tu peux dire quoi par là? Mpe banga mama succès te, nga te nga Coquette asala théâtre epane. Nayebi alinga mpa bave na biso groupe Simba, ngai na ebele kuna me na mwa moni mpe na banzonzinga ebele ebele kaka. Coquette baa bato moko bazalaka mama ba succès te. Nga mpe nayeba nanga bacoquette te, namonaka Coquette lelo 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 lelo. Coquette abimi, bacoquette eloko esali bango mama Olivi ntango amema bango voyage to baye mpe bato molobela bacoquette me na boye banga mama ba succès te. Biloko bave valia yango te. Coquette aza jeune fille oyo aluka lelo carrière ne ezala bien, asa bota nayebi te. Wana nayebi te franchement. Comprendre ntango nano oboti te, biloko bave omoni tolobaka adage moko, tolobaka mbongo mowei balia yango te. Lupango ya mowei balinga bamemela yango tete te. Atiki bana na ye, tika lopango mpa bana na ye. Yo ntango biloko batindi mpona bawe yaka moto atie biloko abiki pesa mpe baorphelin, yo ozwi mbongo wana oderouille yango, olie na famille na olie na bandeko na oyebi mbongo wana oyo alobaki osala mpo baorphelin, source ne provenance msu ye alukaki loko na passe mpo abiki ala susa baorphelin moko boye. Soki eza base te, eza ya solo, ngai na osenga Coquette biloko wana azongisa, pesa bamama na veuve, bamama na veuve biloko wana. So bazwi baza na bana oyo lelo baluka balesa bana wana. Tosala mamu kaka mpona sentiment te, mpona kaka Coquette, mpona sentiment Coquette amona kaka boni mpona base, mpona nini. So eza mpona base, batanga kaka Coquette. Coquette oyebi nga neti nga boye, nayebi nanga Coquette te. Oyebi no ye te? Nayebi nanga ye te, nayoka ndenge obetanga, nayoka kaka na bainternet bakomi boye. Comprend na succès na Kin, Coquette aza na succès na Kin, na succès. Mwa succès na ye mona. Te, na internet, na Kin te, Kin. Te, na internet. Te. Moko okipa bato maboke te. Nga mona ndosala théâtre, président groupe. Coquette te nde. Ah, na théâtre, ntongo naosala théâtre bacoquette nano te. Comprendre ba 2 minutes bafie na biso ba Duchesse, ba Anse Luzolo. Pena basérie pena ya bakulu. Bafie na biso, bafie na biso basudiata, ba Vie de loin, ocomprendre, bafie na biso Charlie, ocomprendre. Est ce bavia na oka bakombo longo ebetama na ndenge mabe? Ebetama te. Théâtre lelo kutu bazwa bambongo mwa mike, bambongo mwa mike, mais ntango akala yaka bantonzinga esama bapesa ngo ba 300, ba 500, ba CD ezoteka. Bakama. Bakama ba 20 $. Bowela mon avis ya moto atindeli mbongo, pesa moto, pesa moto mosusu atindeli lokoli, pesa moto, pesa moto amiso ameka o amiso bakompagnie mwa minene na nga atia o. Mais ntango owelisi olie biloko mwa bakolia bato batinda depuis kala, lobi makambo nde motu edimine moto yango moto aza kokatisa moto atindela mbongo te, kokatisa moto apesa confiance te, omibomi. Yango na kati yo te, ye batindaka déjà, apesaka bango déjà. Cette fois-ci nayebi te soki oza 40e fois et cette fois-ci créé moi retard. Problème ya moto akufaki, soki na problème ya famille, soki na problème ye moko mabota, soki na problème ani olia biloko ya bato po wani ya bêtise. Oya mwasi ya kitoko, oya vrai chéri, kolinga te bamama na balela na nkombo na yo. Oyebi bamama mosusu ne boye, tala nga amona fille moko, mère moko aza marié, abi nga na mobali na nga soki abimi na vandaka ma na kati ya ndako, na longoli bilamba. Mwasi nyonso akolinga ye na vie, mobali na nga marie abonga te, ocomprendre? Kaka maloba elandaka, ocomprendre? Maloba elandaka, maloba oyo elanda. Nga amona débat mo entre Pacho efi na papa bango ta basuksi. Landeka mabe. Nayebisi yo, maloba elandaka. Moto amankaka bamikolo, moto afingaka bapapa bato, bamama bato. Ngai nayawi na respecta bapapa bato, bamama bato. Mama bato azalaka te po aka mama baboti nga. Même âge na mama. Papa bato mpe azalaka te po papa baboti ngai. Fo kopesa barespect na bango. Coquette basa bakomba mama wana, pesa bango bamama veuve wana, pesa bango biloko. Soki eza ya solo, wana bamisusu ezalaka babese, bacrée bese. Eza pene ya solo. Soki eza ya solo, mpo na nga pesa bango biloko na bango. Oza jeune fille, oza na tala, oza na makambo ebele mposala na vie, oza makambo. Zwa sikoyo biso ne biso kaka ne biso kaka exemple moko boye: mama Shako ti lelo azali, mama Bipendu ti lelo baasala théâtre po ani? Mama Linga. Mama Linga po ani? Mama Linga, mama Linga, mama Linga aza, mama Linga alinga aza ti lelo baasala théâtre. Basala mosala na bango bien. Basala mosala na bango bien, bato balingaka bango. Bama Shako. Mama Shaka akola te boye mpo wana azongaka jeune mpo nini? Expérience ya vie asimba eloko. Tala, olelo somo moto akomi na 80 ans, 90 ans, topesa respect mpo ani amérité. Totika ba bêtise ko, totika ba bêtise, ba défaut basala oyo ya ba bêtise. Okoloba nini bato bazoloba leke ti asali acte mabe, akosasa conférence wana te? Baninga baloba aussi longtemps, bamama wana no balukaki Coquette te avant caméra, babengaki ye nanu te, mais bango basali. Babengaki Lekechu, bayebisi babengi Lekechu. Boso bato benga Coquette na kuzu, baCoquette ando boyamba bango boleke so babengi so bajournaliste information, babengi oke ya osala conférence moko boye, aye asala conférence. Vérifie pe te moni bosaka bongo. Obon soki bango babengi, tobengaka Coquette boye na boye na boye. Siko biso to totuna, siko bino oza mposa boloba nini? Comprendre so namoni eza mabe, nasala te. Ngai abenganga eloko moko ya pasteur mo, moto ya Nzambe monene, apesi ye mbo. Abenganga make o moto ya Nzambe, moto azalaki chauffeur na ye boye na boye na boye na boye, moto akufi epa na ye boye na boye. Tongo tozwa moto ya Congo Franc, toloba eleka na TV na teti ko moto wana asalela Nzambe na ndenge masolo. Ah, kombo na ye nabeta wana, nabebisa kombo na ye, nabi te, boluka moto mosusu. Nabangi mpo ya mosala Nzambe ya mosu, nga akolekisa mpe information ya lokuta, me maudire nga na vivi otambola badroitier. Bato mosusu batambola ya mosusu, bango babesa mpe bapeke baclose moko boye, eza normal. Bamisusu mpe ezaka tuni na ye te, bese tout ania te. Bapo na nga leka toza problème te, bamama na bamikolo bakokosa te. Nyonso babengaki, babengaki, bengaki, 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 esimbaki te, baye na leka. Il y a des gens aussi qui, il y a des gens qui disent Coquette abelaki yango, azalaki na difficulté ya kocontacter ba mama ve pour ke apesa bango bakoli na bango. Bokoli eza nini? Obengi bango, boya ndako na nga, obeli, moza na ndako, alo mwasi oyo nani, alo nani, boya ndako na ngai na bien te, bozonga epa na ngai. Bosana opesa bango ndani, okende moto na ndako na ye. Yando sabo. Ata mpo osangisi bango, oyo amoni azwi, oyo ozwi ya moke, ozwi ya moke, oyo azwi ebele, ezwi ebele, ndenge batindeli biloko, biloko na. Chose grave, mama oyo atindaki bakoli, communication bazangi nano. Coquette akomi so atindeli baaudio, azo répondre susu te. Yango ye motu acontactaki bamave pour ke asignale bango ke biloko na bango tie. Seke biloko na bango ekoma eso mo. Motu mosusu na vie wana biso ti motu na vie atindeli eloko ya moke, atindeli 50 dollar, opesa pa muna kiu yoli te, yo opesi 50 dollar, opesa pa yo, opesi, ekomi soki ebele 1000 dollar, opesa pa nani, bokabola botelema e 1000. Nakangaka motema so eya yeya so nde bate oyo elingi eya kutu wana, ndenge ezala miti ezala 5000, obomi bango carrière. Confiance ebebi. Ye mosusu Coquette nomoni bando tinde biloko mwa bebe, biloko mwa eraya nango, raya nango apesa, ekomi biloko sikoyo ebele, akangi sikoyo ntima. Banso baboma relation mpona mbongo. Nga sikoyo naboma relation mpona mbongo ti moni nga na bango depuis année bandaka na nde tokende. Oyo mosusu atindelanga mbongo, Nzambe apambola ye. Oyo mpe akosaka, Nzambe apambola ye, mpo loba azwa asala nini, atindelanga. On a dans tout ça, quel message tu peux lancer? Il y a des gens qui disent, il y a des artistes, comédiens, comédiens, oyo baza na sima ya makambo oyo, balingi basala mpo banuire moninga bango Coquette. Coquette eza ya succès te, banu ye nde. Ah, ozobanga bakisi nde ya na succès muna. Ah. Nayebi te, banormi Barcelone. Exil Péchant. Exil Péchant. Bon, tozwaka scène na biso ya Bandal, Exil Péchant. Scène yango ya Bandal. Tout ça, bon, tout ça baCoquette. Ya Bandal liboso te. Boso ba succès, bo ba succès yango tanga. Succès bafali basala, baiboto baosala sikoyo, babina fili, eza mpe kaka succès ya temps na temps. Tokocompare bango te, mais eza exemple ka Exil ya banda mosala liboso ya Coquette. Mpe te, Exil ti lelo azali Black Light, ti lelo azali kotia baCoquette te. Nga conseil na bapesaka, azongisa biloko ya bato, esili. Azongisa biloko ya bato. Azongisa biloko, soki aza nango ya solo, azongisa, esili. Kuna mikolo babi botomboki na baémission bapasteur. Namonaki pasteur Kizamini na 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 Congo France, pasteur moko bokombo ekiminga, eza nini sika ya sika? Omoni, tochange bastyle, toza teka bastyle ka, toyaka bastyle kaka o crere biloko mwa epola pola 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 te, eyaka biloko, toyaka biloko kaka oyo nani ando osala biloko, nani ando osala te. Tochange style, batige otemisa batige, oui. Bato bamona peke mitu esalaka nini, esalaka bato ebele baa mposa bamona bamessage ya biake, babétise aya tovandi, tofingi bato, tosala baanalyse eza propre. Réfléchir. Comprendre, bato bamikolo bavandi, bapapa bakoli, bamonake ah, bato basola bien, c'est bon. Comprendre ke tovandaka, tondobeta babétise moko boye, eza bien te. Mona toshite na wana point oyo, presse ekomi partage lelo, tokomomona bajournaliste bakulutu oyo biso tondota na batele, pour ne pas citer le nom de kulutu, bakomi mpe na bapréférence ya komona mpena ke wi v oyo azala na v oyo, mais oyo biso tondolanda baidole, tondolanda bango baki baidole na biso, tozoyeba te, tokomo mélange bavie na idole ya motu te. Apesa posa ta osala mosala. Nga ndosala théâtre na ntambo na Frank Stema, nakangi oyo akangi, nakangi oyo asali nga, mona ye nabeti pouf. Ocomprendre? Na mwa banda, mwa banda atambola na esprit na moral. Ocomprendre? Mwa moral. Bomona bakulutu le bakomosala. Succès to mona Fally asala succès po atambola na Koffi Olomide, akangi Koffi Olomide, asala bo, asala, abeta banzembo, bachanson ekota ekota yango. Fally mpo basala basuccès boye, comprendre? Oui, bakoma bongo mpo bamusicien na biso baza basimare na bango, baza basima na bango, bapesa bango bacoaching. Tous les musiciens congolais omona oyo bakocha bajournaliste finga oyo zala motu na nga na appuye place boye, bakango na obimisa na osala boye na osala boye. Yango esala bajournaliste ya beti keni mpe to bakangaka moto abimisaka na Fally. Héritier Watana babimisaka nyama corps ntango amaka Fally Ipupa. Yebisanga bato yabi kaka econtinue nango kaka munda moto yabi kaka ke eyokende nango, ocomprendre? Donc eza nango makambo oyo tokovanda tolobaki. Nga mpo na nga, bakóma kutu bapanzana, biso tozwa information. Toyebi ke Charlie Prince mpe nazo, Charlie Prince azalaka na Fally Ipupa. Toyebi Nati Lokole aza na Ferre Gola, Nati Lokole azalaka na Fally Ipupa. Sikoyo yebisango, siko tosani Innoss'B aza na mpe na biso Charlie Prince mpo mango nde ekabwana kabwana Ferre Gola. Nyonso wana muna esisa korespecte déontologique ya mosala. Eh, bato bamoteba intérêt na bango ya mbongo. Déontologie eza respecté te. Bato bata intérêt na bango, place moto amemi voyage. Bango bakulu to ndolanda bango. Te, bango nde bakomolanda biso. Bango TV beba, bango nyonso bakota na internet. Virginie Manganga asala wana internet. Virginie Manganga atala bémission na ye, omoi bémission ne presque ekoma polémique na TV po ayebi ekota wapi na suka yango na internet, suka ngonda mbongo. Ocomprendre? Tika biso, bango nde bakomolanda biso. Yaka bino bato internet bandonga nimi te, bato internet bandolanda, bato ya TV, bato ya TV bandolanda biso. Moto bakota po ayebi ke moma poto ozala parfum, elamba fona tiela yango propre. Yango moi, ngai na vie na internet, bato bazela nga ma propre. Bato mosusu mona garçon azalaka propre. Nga biloko wana ezala te. Ekutani nga nde ekutani nga na scène, nayaka mwasi a te. So etangami, etangami na vie, na vie kobulaka te kaka ndenge bandeko mosusu bamole to bakoma bapede yango, bakoma bapesa nsima basimba bakisi. Alingi mwasi mwana poto, azwi ye, akangi esprit na kisi po atindele mutuka. Ngai te, ngai azwa mutuka, batindele ngai na biloko yango. Toki na nga bos matali moto ngai na Congo France naoke 8 ans, 8 ans na yango akokanga fidélité. Motoki na nga bos atindeli nga motuka Didi Dipumba. Bamisusu eza sikoke mwasi moko azala mwa atimi kaka mwasi na mbongo, akangi nkombo na ye na lizita moko boye, batindeli ngai sikoyo biloko wana te. Donc nango namonaka natiaka photo. Ngai asala émission, nasala émission na Bozi, ni photo. Nasala émission, ata nasala émission na JB, ni photo. Nazosala émission ya Papa Chéri, ni photo. Bato mosusu photo, publication, bato bamona eza ngo important. Tika bato bamona capacité ya boulot ozosala. Ntango makambo eya, eya yango moko. Tika makambo eya yango moko, eyoluka yango na makasi. Nga akanga so te na Facebook nango mpe yo otia bafoto te. Po ani ozala trop te boye? Po ani nayebi ke soki eye, eya. So mwasi poto akoya, akoya yango. Aza bagenre bato ke te na so nalingi mwasi poto. Soki aza ye moko, ye moko. Soki alongo, alongo. Mosusu aya ye keza alingi na oyo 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 yango na vie. Bato ebele esimbela bango, tolie koto, olie koto, olie koto, olie koto, bavie esimba te. Donc to respecter baartiste. Ferre Gola, bravo na Côte d'Ivoire, malgré producteur alingi asali moko aventure, mais récupérons les 20. Alors récupérons les 20, osentir que dialogue na public ezalaki ma très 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 kitoko. Azongaki mbala moko malgré polémique yango ekoma bakakata concert po malili ezalaki na salle, mais asali mosani nga bango. Ferre Gola dépend de voyager oyo nga namoni premier voyage eza elengi. Asali bémission kitoko, animi Werrason, asali émission kitoko, osanti ke bravo, bravo, bravo. Okoloba nini par des gens qui dit que Ferre Gola ayendima le roi de la forêt ces derniers temps parce qu'alinga s'est racheté par rapport que akomi kosentir atikalaki ye moko sur le terrain par rapport Fally, mpo panda azala na papa na ye Koffi Olomide? Yango akomi oluka mpe adiembela parce que basera ayembela wera jaloux, epesa mwa image ya mabe muna. Bongo musique ya bongo. Fally atikala osala yango te. Toyebi yango, Koffi Olomide na Fally courant elekaka lisusu te. Eleka te, mais etikala osala baémission te to remarque lokola ya Ferre nde ezala. Toyebaka Koffi Olomide aloba, Koffi Olomide aloba ye nini? Featuring, featuring otiri ebimaka te. Koffi Olomide akomi badiamond, aluka ne, mais mwana moko aza na succès, mpo ani featuring ebimaka te? Se préparer. Base préparé te, courant elekaka lisusu nde te. Totikaka kokosaka, tolobaka. Eza te, ezobima te. Façon oFerre nde alakisa yimba banzembo, asala bato bafigura ya bave jaloux. Na Bozi mpe basali clip. Eza temps, non? Fally, Koffi Olomide aboyaki eFally. Ferre Gola aboyaki, asali, asali na te na ve na biso te. Basali na nani? Na ve na biso nani oyo na te, Bozi. Clip basali nzembo, basali clip te. Fally bu basali nzembo na Bozi, basali clip ya musique. Ayebiki ah, moto loka boyanga so nasali clip epesanga. Ah, moi arespecte vie. Musique ekenda na 12. Musique eza 12. Musique okaza te moto osola ne boye, okasa ye wana ozosola ne Fabrikas na nani wana toyebaka ndeni na na nani na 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 bina file basololaka, mais lelo ekomi ndeni oyo basololaka lisusu te. Ocomprendre, musique eza bongo. Musique okasa te moto opesa oye pane, ozoye pane, okasa te chaque jour ndo oye pane mokomo bokoma maki bomododana. Musique etambolaka bon. Musique toomona boye na bapoto, babomanaka, babetanaka vraiment makofi. Tomona obuba so na aéroport, so na nani, babunda. Ocomprendre nani musicien mo musique biso babunda te. Mwana Fally na Ferre babundi. Ferre batolika baémission, bato yembaka, baFally soki oyemba boye na boye, Fally babunda na la fouine. Biso sikoyo mamwana ezalaka te. Biso ezalaka kaka koboyana na mosika mosika, babuda nation esalaka mpo elengi, mais ezalaka ndenge te ofinga na bafamille, bandenge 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 to batindaka bato bafinga. Tala, eza bajournaliste mosusu, bamise babengaka wana 12, tovanda na bango mpo mise tala kende émission wana, niata boye, niata boye, niata boye, niata boye. Comprendre, basalaka yango 12 na musique eza tolongola babeti 12 eza. Est-ce que tu peux expliquer du gens comprendre différence nini eza na kozala attaché de presse na kozala chroniqueur journaliste? Alingaka ne kaka un artiste alakisa bapréférence na ye. Biso tokoma osala wana ndenge ndeti nga boye, nazalanga moto ya moto te. Fally, naza Fally mpo tosala plein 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 plein. Bravo bawarrior, baokumisa ye, bato bakoFerre Gola, tosala baplein. Ocomprendre, biso sikoyo komoma biso eza nini? Tomotala bavoyage alambula. Fally abenga nga, okabela nga 1000 dollar. Fally abenga nga, okabela nga 100. Yango bapasteur ebele mpe bamosala babétise ndeti pasteur Denis Lessie, ntango aboya baWerrason, aboya tebe baFerre Gola, après nasuka nango Fally apesi ye mutuka. Bato baloba na atindi ye. Fally moto atindi, Fally aseme. Aseme. Wana ne pasteur Denis alobi aseme voiture. Te, aseme te. Pasteur abeti matolo mbongo bao bafinga baFally, bambisa bakisi, baFerre batakisi parce mbongo olia, mbongo akisi, obondela mutuka na elongo akisi. Aza hypocrite te. Ya des pasteurs baza bahypocrite, basepela na bamusicien, me babatamaka. Ye alakisaka alani na bango. Pasteur so akabeli musicien, so akabeli pasteur mbongo, azwa na aboyi te, asambela yango, ationgo makambo na église. Mais ate pasteur apesa, apesa vie na ye, apesi, apesi ma position banani. Mais pasteur akomi warrior, eza ngo mabe te, titre oyo pone. Mais toyeba ndenge nini ya kocadrer po tala mboka eke mboka monde ekomi kotambola na satanique. Eloko batila biso na bandali na bandali. Monolithe. Eza monolithe, eza biloko moko eza diabolise. Botiango mpo ani? Namoni yango na bapays tout, balakisi baSuède, baParis, baÉtats-Unis, tutu nde ezalaka posé. Sina mabe, comprendre, biso toluka mboka avance. Eza mboka tokoma bafille na biso bayoka yasu te. Bafille oyo bamoko botabota, eza fille moko te ola kobala mobali moko soki abalaka, abotaka déjà, asalaka boye. Monde ete mosimba akisi moto amokasa na fi ava bonga foka akisi nzoka nde te. Nzambe aza okoprendre, tolongwa babétise moko boye. Yango wana osenga vraiment bapasteur bateya biso, bayema biso na longo mabunga te. Tobunga mingi, okomprendre. So tali ntango oyo tokoleka 2020 to na 2021, 2020, trop de nganga na internet. Ngai yambaka bango te, nayebi so eloko wana te. Ntango asala bakasa babiloko ne babétise ne asala wana, ekonta so nangi na étoile moko akoyiba nga mpe étoile. Nga nga babengaka ngai 80 dollars, 100 dollars. Yebisa nga, ngai opesa nini na TV, na émission na ngai? Opesa nini? Akumisa sata na émission na ngai. Donc nga adore Nzambe te, nakumisa nganga, akumisa sata na émission na ngai na place adore Nzambe. Mama mona bapasteur, mona bapasteur akumisa Nzambe, nganga akumisa sata. Bapasteur wana mpe mosusu baza na bakisi. Wanga nayebi te. Ngai nayebi pasteur na mocadre ya pasteur ke mutu abeta komona na Nzambe so abatami na se ya nini. Me ngai nayebi na yambe na koma kanda te. Ngai nakota na sali likolo boye mpe banganga ebele balie bato mbongo na 2020, baescroc banini bayaki va moko boye, batimbeli nini, bato apoto balenga tindi mbongo. Ocomprendre, moto apotongo mpe mosusu yo monanga monono asenga na problème moko boye 100 watindi yango eza mpasi mosusu 20. Mais nganga akose boye, atindi ye 100 dollar, 2000, 3000. Soki alie yo nde esinga babravo kitoko. Comprendre, bato basenga banini wana, donc nayebi so bazwi. Comprendre, otindeli mutu mbongo, nganga alie na ye. Mosusu ndeko moko boye azalaki na mpasi na kisenso, okotindela muna zwa 100 dollar kotikela bato moko baorphelin, me otindela yo nganga. Donc mpo na ngai, mboka eke mabe, mboka eke nango kala mite eke bien, mais monde etambola mabe, monde eta mabe. Loge eza fort, kisi ya bapd, balesbienne, pourquoi? Eza basigne na temps de la fin te. Mona nde Nzambe na Bible, bato tanga longtemps balobaka bomona basigne ya temps de la fin. Tomomona lelo basi na basi, mibali kobima, nyonso wana eza basigne. Ya basigne ya temps de la fin elakisa makambo mabe ezali parce que biso bato tocomprendre, toyeba ndeni tokotambwisa vie. Yango wana ngai, Nzambe kaka ayebi, Nzambe ayebi, Nzambe ayebi. Mona tomoshite na biso. Dernière question pour to se partager non émission lelo. Lerti nous osala lelo pour clore. Na vie actuelle tokomi nango, moto to akomi koluka kowela kozalaka devant moto, sama oluka azalaka se paraître, moto azala bien. Ese omona ngai tozala no chaque fois, ngai azalaka komona ngai atambola na car, tambola nga na car te. Naza nanga mpe motu moko te, nazala motu moko bato bapesaka pression moko boye te. Ngai azalaka nde na boye. Simple. Na vie faut kozala noka ndenge oza boye, po lobi eza na Nzambe. Nakomisa ngai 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 bolobi obima ngai ngai na vie. Ezala simple. Conscient bapesa bandeko na so bajournaliste, tozalaka simple, comprendre. Nzambe ye moko kutu, mwana Nzambe ye moko, ndenge ando otambola po bato alia na bato, asala na bato. Donc toyebaka ndenge ozala. Donc nga na félicité bato nyonso balingaka muna baanalyse tosala nga na yo. Bato bapartage ya biloko bona, biloko ya boye, bato bapartage yango. Bajournaliste bayebaka ke bulo ezaka bese te, bulo ezaka totikala motakala te, tolia mpe bato mbo, tofinga mpe motu te. Donc voilà, kaka mpona bayoyebi ka fête na nga eza le 5, le 5 oyo fête na nga, nive na nga. Motu tu oyo ayebi muna, bamama Belgique 2, mama Belgique 4, surtout naosenga, surtout naleka na chaîne oyo trop, JP, JP Kumaluta, le vieux vraiment aza pétrolier, vieux oyo asolaka bien na baleki na ye. Ocomprendre, depuis na ndoleka chaîne oyo, vieux asolaka bien. Ya solo. Vieux asolaka bien, mais namona apesa mak, vieux andimaki aza na chaîne, mais azwi bacaméra, apesi Zini Kumbi ya rare, ocomprendre. Donc félicitation na vieux na nga JP Kumaluta. Donc nabika ve le 5 eza nive na nga. Bafanatique, bafanatique na biso nyonso, bana membre, bamama autorité, mama Belgique 4, mama Belgique 2, mama Ana Mokonzi, bato to balingaka nga, anive na nga eza le 5. Namona ata bavideo, tobengi muna muna, azwa ata oyo osomba sucré, esala nga bien. Nayebi pa vieux na nga JP Kumaluta nga leka mpo motu boye ezwa ata sucré, esala nga très kitoko. Mbongo moke ezalaka te oyo, po ata 5 $ na esala, nafandisa bamasa, nafandisa ata bamasa na nga loi, bato nyonso natia connexion, esala nga bien. Le 5 anive na nga, bato babenga ngai, bosouhaite ngai. Donc ezala bajournée moko esengo. Donc nasepela na motu tout oyo vraiment kobenga ngai. Nazonga kaka na micro na yo, mpe nazonga na micro na ofese bato tout oyo babenga na bato oyo nyonso bakokanisa ngai, esala bien. Trop dernière question. Il y a des gens qui disent, bah, Missa Wenga, bah, moi, contre Fally pour passer. Le Scram a aussi posté le monde en page nae. Atie aigle, parce que biso toyebi aigle mikolo bien, aigle eza Fally Ipupa. Atie aigle, atie vidéo Fally Ipupa akotaki na boîte après concert ya Cameroun, batiaki nzembo moko ya Tucheje, atie na page na ye, azoseka Fally Ipupa, abe aza na se toujours. Tout ça, c'est quoi? Babi un contre tous. Bato bandolobake Fally, Ferre aza international te. Yango emonani ke Ferre, bato aza ne place mosusu, me batie nzembo na ye. Oh, est Ferre bayoka musique ne na boîte moko boye, ekomi ke Ferre musique wana batindi ya bato na bango. Ah, Ferre mpaza na bato na Cameroun ya ba DJ sele oyo mwana Bandal, Fally mwana Bandal. Eza yango guerre ya musique. Musique ezala so ekabola oyo aza na oyo msele oyo mpe namona mokonzi sele oyo mpe akota boîte, ayoka nzembo ya Fally, atia yango ti po akisa bato mitema mpasi. Sele ya façon na ye ndenge avivre na aza hypocrite te. Comprend, akota boîte, ayoka nzembo ya Fally, asali asali video, bato alobani. Sele aza mposa bato alobelaka ya musicien, comprendre. Ya façon musique eza na 12, eza bafaçon, eza makambo ebele kama ya sa. Bamanière wana ya kosala yango ezaka normal. Koto so ye kote ya Ferre ya kofolo mie, tomona bana bango nyonso baza soudé. Mosusu bango kote ya Wenge, bango ka bazala soudé. Yango façon na nini, comprendre. Di bango mosala ngo bongo pour Fally, Fally moto amosa permettre basangana pour que toujours esala mwa kilo. Finga affaire Lacoste pa boya affaire basangani na bango te. Eya bato balinga affaire te, baza na bato basangani. Ntango Ferre abeta musique na nini, abeta asangisa bato ya grand la Wenge, bama Wenge. Est ce que omoni Kabosa aza na kati, Lacoste aza na kati? Lacoste aza na kati. Lacoste aza te. Lacoste abenga Ferre, eza Ferre abenga babiro na ye. Est ce Ferre akobenga babiro ya Lacoste? Alukaka ye mo master na ye eza kolinga. Wana eza mpe logique. Tokotraite na ndenge administration mpe eza nango normal, koleka mpe mpo approche mona lokwa featuring, oleki na bureau ya normal te. Bureau nini ya Lacoste? Aza na bureau? Aza na bureau. Te, Lacoste aza na bureau te. Lacoste aza na bureau te. Tika mama, Lacoste aza na bureau te. Na bureau aza na CG, aza na nde ezalaka. Lacoste matinda bureau nango kozwa 5000 $ nde affaire batinda bato. Bureau akimi, bureau akimi. Ah, tika, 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 otika babêtises. Baotinda te. Bato baa babureau, baFally, baFerre, bawata, bango wana. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Mon nom est na suka na yo, na biti ba programme na yo, ba dédicace na yo, aux na ba chaîne na Congo France. Pauline Ngengo na pesi mbote na pesi maman Emeline Nzemba motema tous peuple la mbeto ve na biso JP Kumaluta mana le V pétrolier fête na nga les 5 ko robenga nga vraiment ba maman autorité maman Belgique 4 maman Belgique 2 na pesi susu ba chinois bana membre tout na pe ba mbote ba linganga ba linganga te nga alingaka bato nyonso numéro na nga contact bato so baposa babenga nga so na Facebook Muna Cédric so lingo ozwa nga mpo ye na Congo France otali bémission omona émission na nga eza no cliquer ozwi numéro na numéro na nga 00 243 89 713 400 otie 4 2 0 8 na suka 89 713 408 na suka donc 89 713 40 08 wana obenga mbala mozwinga. Merci na topesa nga chance tosala baanalyse oyo bato balanda yango. Nzambe so abateli biso, apesa souffle de vie, makambo bien eya lisusu. Merci. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Lusté Mouna, l'artiste, vous le savez, c'est monsieur qui parle bien, qui est vraiment intelligent. Il est parmi de confrères oyo basala musala on a sepela na bango parce qu'on a sepela na bato oyo aosala musala dans na souci ya kosala musala eza na excellence. C'est ce qui est important dans la vie. Donc merci à notre équipe technique qui travaille vraiment au four et au moulin. Merci à toi Guissolo Presse TV pour l'excellence du travail et sans oublier les profs. Hein. Ou à Simbi Machine à montage, au moment de la transition et qui grâce à ces messieurs les profs. Merci pour l'excellence du travail. Merci aussi à vous, notre boss chief, le vrai et le grand pétrolier de la CGB comme le thème. C'est très puissant, très humble. Mon la s'appelle anniversaire le 5 mars. Vraiment, si vous contactez, vous sendez les appels vidéo et ça la bien, moi Western Union et ça la bien, il y a fêté et ça la plaisir, il y a trop. Merci à tous mes partenaires qui me soutiennent de loin et de près. Merci à vous, Evaris Abdallah, qui me suit depuis ça. Merci aussi à vous, monsieur Mansour Sidi, hein, na kati ya île Maurice, Warrior ya Makasi, ya Fally Ipupa. Merci à vous aussi, Omar Sidi, na kati ya Nations Unies, précisément na Irak, pour na soutien na yo, Warrior ya Makasi, ya Fally Ipupa. Merci aussi à mon vieux Odilon Mampouya, ya boutique Exemple, la souveraineté, ceux qui font moyabili, les mamans Chouchou Natati, la vraie femme d'affaires depuis Paris, ma Belgique 2, ma Belgique 4. Merci pour nos conseils. On se retrouve à la prochaine numéro pour d'autres invités. Bye. Congo Victoria TV ya biso moko, tolanda tozuwa banews. Congo Victoria TV ya JB Kumalota le boss, tolanda tozuwa banews. Bana Poto, bana Kin, bana Luanda, partout dans le monde. Congo Victoria TV ya biso moko, ya boss JB Kumaluta, hein, le gouverneur. Check.